Bon, na bien. Ndenge nga naza attaché de presse ya président ya président Diego Milito. Veut dire tout ya président nyonso nga fena kota ngo. So mutu asimbi Saratola, asimbi Limbondo, asimbi so asimbi ntango osimbi deya Saratola, asimbi Diego Milito. Mais to nazalaki na Herman Kasongo, nazalaki no guerrier na nzonzinge. Mpo nga naya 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 théâtre salite te. Naya théâtre monoko solo te, mapeka solo te, kozanga basket te. Kasongo okomi nini yo moto ya mayele, moto ozalaka mayele na motu président eza nini? Sikoyo nde kasi asali video na ye boye lobilobi susu ayoleka so na media abondela bamama obi lobilobi aleka so na media abondela bamama te oyo oyo ye moko meme abondela te aoleka te mpe na opesa conseil koleka émission te. Natelema na toza awa tai eh, toza awa tai ya mama Nicole Malonga, donc aza partout dans le monde. Oh. Toza ata ile makambo te. Eh? Mama Nicole Malonga telemi wana mima ata sula milai te. Eh, anabuwaka nanga te mama Nicole Malonga makambo ya nakomaki elwa mokusi sans complexe. Kuna so olinga mesure nyonso olinga olinga ekoka yo kota ya papa ne biso. Ya sika eye, ya sika eye. Avec la nouvelle formule de la pommade Toza Awatai, une pommade à 100% satisfaction, une pommade à base de plantes naturelles, et là pour vous satisfaire bien sûr le femme, et là pour vous mettre en valeur, pour vos agrandissements de fesses, seins, mollets et hanches, la pommade Toza Awatai est là pour vous satisfaire. Et les hommes, on ne vous a pas bien sûr oublié, la pommade Toza Awa est là pour vos agrandissements et allongements de pénis. Nous sommes sur www.tozaawatai.com. Après un long moment des auditions, voici le moment des quotidiennes. Pour une aventure inoubliable, ils vont profiter de quelques jours avant de rejoindre Malaika House. Les 60 talents de Maajabu Talent posent leurs valises à Zanzibar, sur des magnifiques plages, une vie de rêve dans un hôtel face à l'océan. Contre toute attente, nos talents feront face à de nombreuses surprises. Désormais, ne manquez pas les quotidiennes de Maajabu Talent à Zanzibar sur YouTube et nos chaînes partenaires. Messi, joueur libre. Donc, c'est que la comité, signé contrat na ngai. Mais pour vous mon bien, botala yango kaka na chaîne moko. Saratola TV. Vous abonnez. Vous mon ngai contrat na ngai, naza signé na Barça. Nga moko 10 ya équipe. Naza longola bino Suisse ya Messi. Bana nyonso tu ya Barcelone ya monde entier. Oyo balingaka femme no misobi na monde entier. Tous abonnés na Saratola TV. Bunde bomona contrat na ngai. Messi akende. Voilà, bienvenue sur Saratola TV, chaîne Abino Actualité. Bonjour, bonsoir, ça dépend heure bokotala biso dans Saratola TV, chaîne epesaka bino bilengi, chaîne epesaka bino ba news balobi awa nde actualité nde makambo news nde makambo. Merci na ba abonné na biso nyonso pour la confiance pe fidélité bopesa biso, pourquoi pas na hein? Soki bokomona image kitoko boye. Merci na 15 basele derrière la caméra, pourquoi pas na bon délivre bon c'est que ndeko du mois ba babi wana baza ya biso quoi wana. Équipe technique ya Sarah Tola TV. Vraiment merci na la patronne maman Sarah pour na espace oyo apesa biso ya kitoko vérité vérité présenté par Paul Mukendi mwana suka ba Mukendi nyonso ai na lela kombo mabe po ezoya kaka. Merci na mon ami Glody Amiral moto apesaka kombo ya Aiglon de la presse. Vraiment marqué na salela yango te ndeko na yamba na ngango kaka. Merci vraiment. Voilà na signaler bino soki boko yoka mwa makelele bo meka kolimbisa biso par rapport ya somo makelele wana eza groupe oyebi ke toza na République démocratique du Congo courant vraiment ezala air moko evandi bien air moko epesi biso mwa baye ekendaka mais biso tozalaka deja na groupe na biso mpona kolakisaka bino ba image vraiment yango bokoyoka mwa wana eza mwa makelele ya groupe vraiment côté kuna bomeka kolimbisa biso. Voilà na émission na bino vérité vérité nazali bongo na artiste comédien Dimi Limbondo vraiment tomeka kosolola na ye par rapport ya actualité côté biso na tongo ya lelo bamutakalize Herman Kasongo pour la deuxième fois ya liboso ya mibale. Mais Dimi Limbondo tokomeka kosolola na ye. Dimi Limbondo azali parmi bana oyo Herman Kasongo azali diriger na groupe na ye. Tokomeka kosolola na ye parce que Herman Kasongo aza lokola papa na ye, azalaki lokola aza lokola président na ye. Tokomeka kosolola na ye ya liboso elekaki ya mibale ye lisusu tokomeka mwa kotouche mwa ba point ebele kaka toujours na ba artiste comédien. Tokozala kaka na Dimi Limbondo. Merci na CG ya Fondation Sarah Tola, Madame Brenda, pourquoi pas na Jonathan Kivuna 10 mibali, pourquoi pas na sponsor na biso babi Azur nde makambo sayela Azur okoza solution olingi lo poisson ezala kitoko neti ya babebi ya babebe salela toujours Azur. Azur eza déjà disponible na ba réseaux sociaux nyonso, contacter bango okoza bango na facilité awa na Kinshasa eza déjà disponible. Merci mpona boza wana ebele ya kolanda Sarah Tola TV. Moko soki oza même langage na ngai fungolanga plateau bandeko ba découvrir artiste naza na ye na plateau na ngai Dimi Limbondo. Bonjour Mondo, courage, courage, tika na olela, courage. Te naoki nde mpasi Paulin, naoki mpenza vraiment mpasi. Bonjour Paulin, nandimaki te ekomi, c'est trop. Bonne santé na? Ouais, santé dérange nga, santé dérange nga, mais na ngolo Nzambe etaki mpe nazala na président na nga Diego Milito motema mama Sara Tola baotikatika nga te ma hôpital mwa nini baosunga nde omoni nazwi mwa force ya kotelema mais esalanga mpasi Paulin, esalanga vraiment mpenza mpasi. Voilà, merci Dimi Limbondo. J'espère déjà on comprend déjà message na biso oyo. Eza makambo tolakaka Nzambe te na Congo. Ah, voilà, tokolobela yango, ça tombe bien ndenge yo oyebi yango eza déjà ntango bosalaka alliance na Nzambe bolobelaka makambo te vraiment. Dimi Limbondo, vidéo ya Herman Kasongo ezwi yo ndenge nini? Mpo na ngai ekoma déjà ça fait 3 semaines. Ah? Bino bozwango lelo mais nga déjà 3 semaines nazalaki nango. Dimi Limbondo ezaya nano ti vidéo ebimi à partir ya lobi wana yo ozalaki nango? C'est déjà 3 semaines na batelevizio, 3 semaines na batelefone na bato ya bato oyo bazwaki na 4 minutes wana. Ezalaki déjà 3 semaines na maboko na bango. Bino nde ekomeli bino lelo. Nga deya parmi 8 personnes oyo batalaki na 4 minutes wana, nga nazalaki 9 personnes oyo ntango na vedi 8 ntango batali yango bazwi yango mbala moko. Ntango osutuka deya na 4 minutes mpe eza na page na ye moko, eza na page na ye moko mpe ye moko atiaki yango par erreur. Bon, biso tomona yango lokola par erreur mpo ntango atie na 4 minutes alongoli, mais nayebi te soki atiaki yango na ko soki atiaki yango ye moko ayebi ntina atiaki yango. Bon, nete nga soki nayoka mpasi ka ya mama bana na ye bilan bilams oyo tosololaka na président Herman, oyo tosololaka na ye na oyo toyokanaka na Congo eza oyo toomona lelo te. Comprends Paul, parmi ba artiste comédien oyo bakenda poto apesaki asalaki mwa fierté ya bacongolais, adistingue na université ya Canada, abimi réalisateur international. Tobeti maboko mpo Herman Kasongo moto okozala na mayela classe sala mpe fo kozala mayela bomoto. C'est ça, c'est ça wana vraiment il fallait ezala na mito ya bato ebele. Ouais. Congo ntango Herman asali Congo na ye apesaki yango na maboko ya Nzambe. Parmi les cinq principes akomaki na kati ya Congo, alobaka Nzambe na kati ya groupe na nga lesbienne akozala te, pédé akozala te, vidi buzobe kozala vidi makambo akoma ekisi kosimbama te, makambo ebele kimpolitese ezala na Congo te, konyokola mwasi azosunga na Congo te. Vedi babiloko nyonso to akomaki yango apesi epa Nzambe, Nzambe abondeli. Nzambe apesaki biso tanda mona apesi biso 3 ans moko apesaki biso wana. Vedi na 3 ans apesi biso kobanda na ye moko na biso mpe tose perdaki. Succès ye, ba relation pote ye, mitu e perdre, mitu ebebi te. Comprendre? Jimmy Limbondo na video wana soki totali yango bien, ezolakisaki Herman Kasongo ye mo moto azofilme. Oui. Herman Kasongo mpe eza te ke oyo bapilie te, ye moko mpenza moto azalaki na telefone azofilme. Paulin, balobaka nini? Moto ayebi somo ya nyoka eza oyo nyoka asala nini? Oyo aswi. Oyo aswa ye. Veut dire première publication déjà, soki ngai ye kuna yaye moto moko akosala ba réseaux sociaux na bakebakeba. Ke akosala ba réseaux sociaux mpenza na limemia nyonso, babanaki na limemia nyonso. Ke ozwi mpenza telefone osala me olandela makambo tu à la loupe. Apesi sikoyo ba adversaire nde maboko, apesi bango sous force. Parce que ya liboso alelaka, to bato bandima que Ebele biso ezalaki biso azalaki na tolimbisaki. circuit, alela Ba- devant batongaki bamama. ye. Oui. Mais sikoyo ya tour oyo azomona aza normal, aza ni kwiti. Po omoni air moko amilakisi ye moko afini lisu. Atie tokos. Eloba Fally Ipupa. Atie tokos. Paulin. Kasongo aza mona liboso na libota na bango oyo ake poto. Na nzela ya mosala oyo. Mosala oyo moto evaloriser ye. Kasongo azala mayele. Mais na comprendre soki mayele ya bomoto ekimi ye. Mais ozomona kiteki azo respecter susu mosala ngo te. Mama, oyo mama bana aza. Mama bana ya Herman Kasongo. Bautu bota troisième lifanto. Mwana misato aza. Mama bana ayeki abeti ki aza famille lundi famille bayambaki ye na ndako. Balambeli mwasi na ye, basali makambo nyonso wana. Balie par rapport à par rapport. Mais makambo ya Kasongo osala oyo Paulin. Kasi nga na ya Congo misino ba star te. Na ya Congo déjà guerrier, na ya Congo soldat. Nga Limbondo. Nyonso banda kosola na yo. Eza na omona ngo lelo te. Pour le temps vidéo wana esalami na 4 minutes. Nana masa na nga moko aza na États-Unis. Ye alandela na vie ba artiste. Ye na na vie na yo Paulin. Bandaka bana otala na émission pa mama na nga Sarah Tola. Akoma kolandela vie na la loupe. Ye pena omoni connexion ya poto. Tango na tango batali vidéo bayibi vidéo. Abengi nga mbala moko. Chance pe connexion ezalaki polele. Ah Limbondo abenga ba 2 heures. Limbondo ta boye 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 boye. Ah nini c'est vrai atindeli nga vidéo. Abisi nga benga mutu na yo. Na bengi ye aoyamba nga te. Na po akoma sota na bengi ayamba nga te abeta ba message na nga ba vie na yebi te. Po banda ndenge nga na longwa na Congo asilikela nga bona yebi na nga te. Mais nga nazala reconnaissant vers ye po na fana ndako ne une année 5 mois na ville ya Kinshasa. Bolamu wana nabosana yango te. C'est ça. Bolamu na bolamu babosana yango te. Mais oyo nga nasala ya moke faut reconnaître. Ngai Congo mobimba nde Congo etikali. Ya na mwana te akotelemaka biso Limbondo a star plus que nga. Na ya basi po nga na ya Congo bango tout ba mbolo mbolo bango tout eloko te bayebi ke moto aza eza Limbondo eza nga. Nga bafandisa nga na groupe bayebisi nga nzonzingi na Congo mpo na yango te nalakisa bino ke nalingaka Congo nalingaka Père Man po soki moni nde biso totravaille na président Diego Milito nalingaka na président na nga nalingaka musique na ye mpe nalingi mouvement na ye ndenge nga nalinga ye Congo. Bafandisa nga Congo na groupe Congo na nzonzingo poni na bango te nga na poni Congo. Contraire kutu ndenge na pona Congo makambo na nga ebele ba nzonzinga ebele bafina nga. Oyo mosusu bande olinga Herman te, na mosusu bazalaki ba keto vers Herman bafina nga. Leo na kini nga nakoma ngoso beta bo na momo mano tourner ngoso film moko to deux films. Ngoso pe na momo mbeleki na tourner te. Noka producteur moma sama benga na tournage, il faut apesa nga $50. Producteur abi soki Jimmy akoti na film aleka na chaîne na nga te Limbondo. Na yebeli oyo nasala ye te. Papa nga na yebi yo te, yo po yebi nga te. So oza na ba problème na Herman Kasongo, Kasongo asala Kasongo Herman Kasongo eza Jimmy Limbondo Nkechi te. C'est barankini ya ezongela nga nde mosusu nde tondo tambola, totambola na deka. Baartiste mosusu bandako koza bazalaka keto vers ye, bango tout bazwela charge, bazongisela nga. Ntango mosusu ye mpoza kokota babitumba na ye. Bitumba ye na bien ndenge nga naza attaché de presse ya président Diego Milito, veut dire tout ya président nyonso nga fena kota yango. So moto asimbi Saratola, asimbi Limbondo, asimbi so ntango osimbi deya Saratola, osimbi Diego Milito. Mais ntango nazalaki na Herman Kasongo, nazalaki no guerrier na nzonzinge, mpo nga naya théâtre salité te, naya théâtre monoko solo te, mapeka solo te, kozanga basket te. Nde nazalaka na ya gola boye, so ofingi ya gola, ofingi nga. Siko nde naza na Herman Kasongo mpe ngai na maboke naa na motu te ya kolobaki o naleki Limbondo te, na kojouer jamais, mpo ebele babimi, babimi na basima. Na maboke eza na bato te. Pole nga na polyvalent, nga na boye yobi, nazwaka na tonalité, nazwaka normal, nakojouer na kitakinga, nakojouer pièce mo bandi, pièce bandi, nakoyemba, nazoexpliquer bato, nakoyemba, naojouer, nakoyemba nani akosala yango. Najoua pièce, najoua principal oyo Congo, nga mpe nakemi na Congo. Ti ozolobaki na théâtre, moto atelema alobi aleki Limbondo aza te. Selon nga, selon nga. Tozolobela génération nyonso. Génération nga, bibi génération na nga. Ah, na génération, ça wana soki obongisi balangage na yo. Ocomprendre ya mpe na bamikolo mosusu ebele mpe baleki nga mpe te. Ah, olobi nini? Mikolo mpe ebele baleki nga te. Mikolo wana? Omoni nga na nzonzi, nga na guerrier, biso to basérie barando, ezalaki basérie ya figure de star rando, Batista rando na lemba mobimba, aobunda na lemba mobimba ye moko, mais soutenu par babiso baoyo bato basali biso tozala faire ya bana poto, mpo biso to bayoutubeur. Nga na nzonzinga CD na joa nanga ebele te, na nzonzinga CD yango jongo so ba 3 ou 4 films na banzonzinga CD, mais biso na bino tout toye na youtubeur na kisi oza nde na to na 24 commune, na 24 parcelle oyo bayebi nga na ville ya Kinshasa, nde nauta bamba mbandaka na nga wana mpona tosolola. Comprendre émission vérité c'est vérité, omoni, vérité c'est vérité. Naobela, mais mpo na yo nabi na ya mpe to éclaircir no, to éclaircir no na makambo, to éclaircir na makambo mpona na vie na biso nde tozabona yo. Il faut sala keba, comprendre, sala keba. Bato mosusu nde bamonako, bamono pasaka tola boye, bamoni ozala na Diego Mito, bamoni, bamoni ozalaka na bajantan Kivu na 10 match. Bato mosusu basepela bacg, bato mosusu basepelaka te, ocomprendre, bato mosusu basepelaka te. Bato ye ndenge aza na Saratola, omoni na kati ya kaka Saratola, omoni boye, omoni na podium ya Diego Milito, omoni boye, oh, moto mosusu fale yo mpe yaka na ndenge normal, ozala mpe na bato wana. Omoni lelo biso maboki tokoma koboma na biso na biso, mpo nde ezalaka biso ngo bamasa ebele babomanga kaka na bato ya maboke. So ngoso na bokaka couple Gidel na Suisse, ye mpe akokende luka na Facebook couple Gidel, akomona yango te. So nabwaki Hervé Ngandu, akokende luka Hervé Ngandu. Hervé Ngandu, nga mpe nazala camarade ya Limbondo, jour mosusu tokutana na ye, tokangi photo na ye, ngai nayeba te, akangi photo mpo atindela Hervé Ngandu, mpo akoma mpe motu na ye, mpo na se ah, Hervé atindela nga mwa 200, Horta Kapita atindela nga telefone, ye mpe akoluka bango batinde mpe telefone, batindela mpe 200. Nkombo ya Paulin Mukende eza nkombo ya Jimi Limbondo te. Excuse na bafani, topesa mpe no bafani na biso na valeur, topesa bango valeur te. Bato bazwa na ta na bango, bafandi bo baotala nga na Paulin, to respecte bango te, Paulin. Merci Dimi Limbondo. Nalingi lokola émission eza vérité vérité, nalingi olobela biso vérité. Dimi Limbondo, vrai ou faux, Herman Kasongo azalaka pd? Paulin, yo oyebaki aza nani mpa nanga? Président na yo. Oyebaki président nanga, papa nanga. Papa na yo. Ok, yaloka mwana afandi na plateau boye, alobaki papa makambo ya kipede wana, nga nayebi te, tosola na makambo sikoyo. Non. Ntango otuninga vrai faux, ntango otuninga vrai faux, aza pede te, nga nakusha na ye te, nabima na ye te, nayebi te. Otala video ya liboso. Obi. Otala video ya liboso. Azalaki na mbeto, azalaki na bana basi. Azalaki na bana basi. Ok, sikoyo toyebi sikoyo signe ya bapd. Mais soki signe ya bapd. Ntango bapubliaki pd, ntango bapubliaki oyo babenga na famille na bango mobimba, oyo babenga na garçon na omonaki moninga obala azolala ye, comprendre, naye kokumisa bamakambo ezoleka te mpo na Herman Kasongo. Nga na mokolo kasi azalaki président na nga, mais na age nga na vie na ye ekoma makambo abi na file na Fabrigas te, comprendre. Zela, zela, makambo ebandaka boye, bino fili alobaka na Fabrigas ke aza mokolo. Ye moko ayebi ke yo bimisi ke yo. Kongo bayebi ke nga na mokolo ya namona Kongo moko ta koleka boye asa face contre nga ate mpe nga nazalaka ndeni so ngai naa na charge ya province Équateur mobima na nzoto, mpo nayebi kisi te, nayebi kipede te, nalinga mama mokolo te, nasala représentant ya bana Équateur mona atangi na école Mobutu, atangela eyanga. Natangi na ekolo Gilondo, atanga ya nga, nga nauta Mbandaka. Papa na mère na nga bana province, nasalaka fierté bana Mbandaka. Omona nga na buzoba te. Pale na ndimaki nazangaka na bafilme, na ndimaki nazangaka na bamaboke boye, babengaka nga te. Po ena ba ena ba ba bakolo chaîne mosusu ebele, balobaki nga nakoma mibali na bango mpo bango nga na bafilme. Mpo bana poto nga ntango baomona baomona baomona, eh Limbondo ya mikolo aza se mpo oyeleka nde ebele, mais ngosu travail eza te. Olobi ebele baleka na travail eza moke. Ebele baoleka wana, aobima ngo susu na mokolo chaîne, aobima ngo susu na cameraman to mpe abimaka na nani. Ebele omona baotourne wana. Lelo nga na papa na Splendeur, na papa na parent, na charge ya famille oyo nasungaka, na charge ya famille oyo batelanga. Papa na mama na nga baa na province, bayebi ke mwana bango aza artiste ya comédien, mwana bango azotravaille na ebele oyo bacontra nga, na ebele oyo bakoma baguerre na nga ke makambo Herman balatisa nga, makambo Herman basala nini. Yango to sofa na Herman boye, yo ozalaka inconscient, oyebaka te ke ozalaka na charge ya baleader wana. Ebanga na kasi yango oyebisa nga ozalaka inconscient. Nazala inconscient mpo na apd te, to mpe nalinga bamama mikolo te. Merci ka po yo mobimisi. Okompa te. Merci ka po yo mobimisi. Te, nga nalobi par rapport ndenge bando abando benga nga inconscient. Okompa, Paul, ya bacharge mosusu nga nazwa ya Herman Kasongo, osala constant. Nga na pesa na ye na groupe, nga apesaka ata obiki nga nsima na akisi te, mais to obiki Limbondo aza wana, banzonzingere tout bayebi ke aza no propre, ajoua no makasi, po partout nokende jouer honneur ya nani, honneur ya groupe Congo, Herman Kasongo. Mais ntango nga nalongwe, Kasongo ezonga de groupe Congo ezonga, baorépété mpe namoi mpe baotourne, mais impact to nga azalaki eza te, mpo nga na vrai na Nzambe na nga, nasalaka motu mabe te. Nga atika na cicatrice mpo na Herman Kasongo. Batikala na baza vrai na Nzambe te. Bapetits oyo tu baye na nsima na nga, tout bapetits, tout. Kasi tout bapetits baza vrai na Nzambe te. Wana nga na bivi nde batambusa vie na bango te. Kasi papa bango na ye mona l'homme de mutakalisation, c'est que bano. L'homme de mutakalisation wana, Paulin, bon, na minute tobenga l'homme de mutakalisation. Na minute oyo te, aza déjà, azalaki, abakisami lisusu. Est ce oyebi ke na 8 personnes oyo batalaki video wana, asolaki na bango nyonso? Bato batalaki video na snap na ye. Ntango batali na snap, bayibi video mba moko, bango motinde bamessage ti soki ayambaki atanga, soki ayambaki atanga na telefone, nakolakisa, nakokoma bamessage, naobenga, naokomele bamessage, naobenga, aoyamba nga te. Nakomeli bamessage, naobenga, aoyamba te. Nayebi te soki problème nini, po banda mpe na banda kokomele, ayambaka ngai esu te. Osomona bamessage, omona bavie oyo kutu bavie na bavie nyonso, comprendre. Naobenga ye, naokomele, aoyamba nga te, naoyeba te. Mais soki kutu ayambaki nga par rapport ya masa oyo atalaki, troisième personne atala video mpe ayiba yango, abengaki mpe Kasongo mpo aza na États-Unis. Abengaki Kasongo amata boye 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 boye, video na yo tozwi boye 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 boye. Kasongo ata mpo alongoli video na 4, soki video wana na 4 minutes na ye alongoli yango, mais na 4 minutes 8 personnes kaka batalaki yango nde bayibaki, mpo eyaki butu. Asoli mpe na 8 personnes na bango tu, babengi, batindeli bamessage, asoli na bango. Ka nde ezalaka mwa lococo, babaka leisa mpona nini. Alesi mpe. Alesaki nga nde masa na biso ngaki, alesaki biso. Mais ntango abengi avalesa bango, masa abenga ngai biso nga Kasongo, façon tosola na ye, aa na mposa acorrompre bato oyo bazwi bavideo wana. Bato oyo bazwi bavideo, yebisa ye asala erreur wana te, mpo bato wana nyonso Asala erreur wana te ya kopesa bato wana mbongo. Ke bapanza eloko te. Mais eya mpe ennemi na ye moko aza wana, oyo ayoka keto nde masa na bisanga, oyo ayoka keto aa mpe na Montréal, ayoka keto nde moninga na ina nasali voyage ya Kinshasa trois fois, abeti trois fois aller retour. Taka moto oke poto, pas même une année osali voyage ya Kinshasa trois fois. Wana kolakisa bango ke boya bayuma di. Akutaki mpe na famille moko bien, comprendre. Ayebisi nga, naobenga oyambanga te, naokomela oyambanga te, naobenge, ayebi eloko na bando obengele te. Masesa eloko ya moto anga aoswana nga awa, ntango aoswana masana masana, aozongiselaka nga, aotindela nga bacapture ya message. Naobengi, aoyambanga te, naokomele, aoyambanga te. Nayebi te mpo nga nalongwa groupe, mpo nga nayebisa e nga na parent Limbondo. Tant tozalaki, ezalaki na nini mosu, tosala makambo wana, nayaki na na famille, so nasalaka mosala na nga mpona commentaire te, mpo il faut nasunga mpe libota na nga. Mwana na yo aza wana déjà ya mokolo, il faut déjà aliaka, amelaka. Nayebisa bango na Congo, soki bolingi nde Congo ezonga boye, soki bolingi Congo ezonga, nazonga Congo, il faut bano opesa nga l'argent na fin du mois, mpo nobikaka na mabanga te. Tosala maboke ya mabanga te, tosala maboke ya barela bato, tosala maboke ya nayebisa na bango bongo. Soki bolingi nga nazonga Congo, nga boyebisa ngaki na fin du mois bono opesa nga bo o te. Faut toluka basponsor, chaîne ya kutu HK film. Nga nazwi bitumba trop na Congo, mais ya mpe na bolamu ebele ya Congo. Chaîne HK Herman Kasongo ya YouTube. Basali chaîne. On a esepelisa epela, toza na contrat, esepelisa toza contrat na Top Vision. Mais film na nga oyo apesa nga liboso principal, réseaux sociaux bandima bazwa film wana, batia yango na kati ya chaîne. Bamasa kuna na kati ya Congo bele baoseka, eh, biso batia biso ya nini? Bayebiki nga na guerre, nga jouaka camarade na ye ou bien yaya mwasi na ye. Film na yo. Film batie na Congo, babi foto banda chaîne na biso kaka na film na nga. Nalela na Nzambe, ah, na bolengo so boka na esepesa to boka wana Top Vision par rapport ebika totaka vitesse ya makambo. Bona biso bango nde film ekota bo film ebeta. Bamasa biso abita kosimba kisa bakatia kisa katia te. Nde tokendaki mpoko na kota zamba, natika bango na kota zamba, prai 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 prai. Nabengi mère à père na nga, nabengi mère à père na nga, nabengi mère à père na nga ye, nabengi grande sœur, grande sœur na nga liboso akufa na kina, nabengi ya ye. Nga na mongala polin nasimba kisi te. Omoni ndenge ozali, fosala ya bokoko. Soki olobi, so olobi na sincérité na kati no, baoyoka, baoya mpe azali su ndoi na nga. Nabengi koko na nga, nabengi grande sœur na nga, nabi tala eloko mosala nga na mpona baninga totanga na bango lelo bakoma baprofesseur, badocteur, mais nga na cope oyo il faut na kosala pierre tombale. Pesa makambo premier épisode nga bazwa na ba quelques heures 35 k chaîne. Mbala liboso film ekota, bamasa balela, batali commentaire bondo, bato bakomobenga nga na poto banini. Ye moko akata to répétition, bokata répétition bino nyonso, bobetela limbondo maboko wana. Tokosola na telefone, atie meli bo batie bluetooth, bino tout, ezala ba CG, ezala baartiste, ezala banani, bobeta no limbondo maboko. Pole film oyo najua yango, najua yango, najua yango, najua yango, najua rôle wana na motema mobimba. Najua double rôle. Message oyo bakomi na message bapesi ngai ya tableau, nakobeta yango na tonalité mpe na nuance. Naojouer tonalité normale, tonalité normale nalati nanga bo, mais naojouer tonalité normale. Bato batala réseaux sociaux, bayebi réseaux sociaux, bakota des épisodes munduki to abetelanga maboko, abetelanga maboko mpo ya atemisa bino, atemisa bango to abili mbondo ayaya bango tuna bato baketo banini mpo nga mutu tu bele kongo mpe bapeti na nga ya namona ndenge ndoloba. Ngo bapeti mike na Kongo. Nga na ya Kongo nzonzi nge, nga na ya Kongo, nga to na ye Kongo Kasongo biki. Nazalaki masa Herman Kasongo na ndenge ya bafacebook, me tofanda bonde, tofanda nao te. Na ye okoma sikoyo acteur, tokoma otambola na ye to na ye groupe na ye. Nga na bando ya Kongo na ye Kongo, naotala bango nde baorépéter boye, bakati répétition, boyebisa star aloba. Nalobi ah, biso baoyimayima, me nalobi nasepe na répétition lelo, naomona nde banongo naosentir na baexpression faciale na bango, na bacomporel na bango, naosepela façon baotravaille. Mpe ayebisi efela na nushe, efela pesa limbondo omoi langa batia ya bakese, bopesa limbondo 10 000 ya transport. Yango wana moto esala oyo ya groupe Congo. Te, groupe Congo na Congo, nayaki Congo, nga na bandaki kovisionner groupe Simba po ntango nazalaki pa Batista, mpo nga nalinga nolinga tonalité na biso banga naya nango boye na nanga basoki momena ya tonalité bangala jeune moko boye moi loka nde liyanza oyo nga nayeba liboso deya baliyanza bayebi. Mais ce que ntango na pa Batista nazibi na bano tobeti na bamarie Jeanne Bolole sofo te mutu na nga a président, mais ayebi ki elimbondo. Wana lianza aza pa Marie Jeanne te, aza pa Marie Hélène. Oyebi ministre Rankine? Kaluti. Kaluti bayebi babiso. Babiso ntango toyei na bakini, tokuti bango baosala bacope oyo biso torespectaki bango, bango barespecte biso. Mais baleki ya lelo barespectaka biso te, bango bakoma nde su bakolo na biso. Omona bazwi ne succès ne mois ya 3, ya 3 mois, 4 mois, aye na balolendo tout. Baleki tout baye na nsima na nga oyo ebiki ba na nsima na nga na biso nyonso baye na nsima na nga oyo. Soki otangi kombo na biso, soki aleki na nga oyo kotanga kombo soki aleki na nga, Aida, Aida penda, Aida kutu, Aida, Aida, Aida kutu mama. Oyebisa Aida. Aida nani? Mama. Mama nini? Ah, moto ale mbona maboke ebele pa Aida. Aida azali mwasi na yo? Te, wana toke makambo mosusu. A mwasi. A mwasi nga na mobali. Aida a mwasi nga na mobali. Kasiti. A mwasi nga na mobali. Bandeko, ingénieur 15 tosungana. Alobi Aida mama. Ah mama. Siko mama na nini? Na aza na tolo, aza na nsima. Mwasi ya bepise bayida baye nsima na nga, baye nsima na biso, mwasi ya bepise. Mobikisi. Mobikisi, mobikisi ntango bango bazalaki, me ngai azalaki na succès liboso na bango. Yo ozalaki na succès liboso na mobikisi? Oui, mobikisi mutu na nga. Nazotanga bakombo décor. Baleki oyo baye nsima na biso. Olobi? Leki bina nsima na nga ntango ntango nga oyo bango bazalaki lelo basa poto, ntango nga kutu mwasi moto auti Brésil aye Kinshasa. Nakomi na bino nyonso bakomene borevaka basi ya poto. Te. Biso to toyaki, nga ntango nayaki maboki wana kutu ntango babatisa baopela na bacd, ntango soki babatisa nga nobuleki nga na nobule, nazala nzonzi nge tozwa nde tozwa contrat, tozwa marché ki bafuta nga. Ntango nayaka mpe batisa prese nga fo banofuta nga na fe ya ngonda yango wana. Président ngai, bana Congo, bana ya gros ya figure de star de Batista, bando opesa mbongo ya tournage, me ngai bando opesa te. Ntango ngolo nazalaki nango, nakuti so Congo bapesa na bango l'heure ya tournage te, mpo Kasongo azwaka da makambo nyonso. Mais nga susi na nosaka bango, boluka sponsor, bopesaka biso l'art relation. Ozwi no relation po te, ezaka ngolo bato mosusu. Limona, zonga nsima moke, natuneli yo moko. Ouais. Zonga nsima moke. Ouais. Merci. Limondo, oti olobela biso basi ya poto, c'est-à-dire que olingi olobaki génération nyonso eye lelo Baenvie basi ya poto. Eyeli mosala te, eyeli basi ya poto. Ebele nao bafingaka maboke botanga na caméra awa, oyo bafingaka biso Paulin. Lelo nga nazwi yokana biso, basi bayeli mibali ya poto, mibali bayeli basi ya poto. Mais soki ozwi mpe bana bamibali na bango bana, mais soki ozwi mwasi babiso mpe tobebisa barelation mosusu na lolendongo. So omonaki nga mpo na artiste, mais lelo ngo songa aza na baallemagne, mais lelo na Allemagne. Yo obebisa relation ya yo na mwasi? Ngai nabebisa relation par lolendo. Eza omoni problème te, naomo te, mona mpo bato baokomela nga nao tourne tourne obi te, mbanda te. Nalingaki mpe petio na trop, po omoni so ozwi relation ya poto ya ngolo, ebele baoyeba yango te, ebele bango osumila yango bakisi atiala kasala lolemo mpo petio nalingi te. Pole nga sikoyo. Est ce que mosala efutaka te mpo boenvie basi ya poto? Boenvie te, baenvie basi ya poto. Yo mpo ozalaki na mwasi ya poto? Obi. Yo mpe moto ya maboke. Ngai ezalaki. Ndi moto ya maboke, tomona na yo na kati bato nyonso. Pole, ntango biso tosala, ntango ngai naosala maboke no epa Batista, ntango naosala maboke, comprendre awa babatista sikoyo bacd epela, bazwi barelation banini. Biso toenviaka basi ya poto te. Ngai na enviaka nde nakóma nzonzi nge na travaille na baprésident Vie de Loin, na travaille na bamama Thérésia, na travaille na baprésident Lombe, na travaille na mikolo wana mpe tozwa sponsor, tozwa producteur. Ok, bosali bo bozwi l'art na bino, mais lelo mosala batiangaka na film ya mosu, nomona botie mpenza film ajoue mobola maboye, fatiaka poudre, falataka veste, alataka chaussure, azalaka propre. Ojoue moto apasi, olamuki na ntongo bien, bacrayon, amitie Pepsodent. Yango mpe ebele bakomi bato ya nsima mpona koenvie. Omoni, nga napesaka théâtre merci. Mpo na nini napesaka théâtre merci? Epesi nga, nga na famille na poto te, mais théâtre epesanga bafamille, epesanga ba Horta Capita, epesanga bacouple Gidel, epesanga ba Hervé Ngando, epesanga bato ebele. Lelo mpe à travers ma baboki, lelo nakomi mpe lelo na couple Diego Milito ya mama Saratola, à travers mosala na nga oyo. Ngai mpo na respectaka bato nde bato barespectaka nga. Soki nga asala maboki eke ya nini, mais ngoso na ndima nabimaka na pede moko na bachaîne na bino ya bachaîne ya YouTube, bamonaka nga chaque jour, baebele. Neti nani te, Limondo, atolobaka vérité. Te, bo vérité, ntango nokende na justice, yo ozala ata memi nga na justice, notia sikoyo bavoice nde na bamessage te, notanga te. Jour nde ameka to mpe agafele nga to mpe jour ameka agafele, nga naza attaché de presse. Mais soki moto, soki jour ya akoya to mpe na faux pour ke agafele Diego, tofandaka na yo to tofai na mare Sara na ye, sikoyo voice nde natie voice oyo mongala mokoni na ozani. Ata bapede nyonso ya YouTube te, so nayebaka natanga bakombo moi natangi bato. Sikoyo ya pasi, racine ya Congo eza racine na biso ekomi deya, ekomi ya kopola. Baby. Po racine ya Congo eza Herman Kasongo. Soki otalaka ye moko fondateur ya BBC, bongo bana bana se boza ndenge nini? Ngai nabenga yango ya filme ya Nzambe, parce que makambo tosina contrat oyo toyebisaka Nzambe eza oyo tomona, oyo topesi ye, oyo topesa yango te. Bande mosusu balobi il paraît Herman Kasongo asala film pornographie. Film pornographie? Bongo film yango ana atie extra film te, bazela continuité. Asalaka yango soki wana ebimaka bandambu ndambu. Nani nani? Soki omoni asala, soki alobi, soki babi asalaka film ya pornographique, soki ebima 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 ta na ebima na mboka moko, mais derrière omoni réseaux sociaux, mais ekoya déjà, mais toza nango na batelefone. Te, ndeko moko aloba, alobi jour kaka lotaka mabe, abi na batelefone bomona oyo mitaka na bato ya maboki. Ngam nabengi masa na aventurier, comprendre, aventurier. Kasi ngolinga bamene ye te po ani? Nga namenaki ye. Osekisa nga polo ozwa mbata na miso. Mbata eza te. Bandeko balanda biso balinga ere moko baseka. Nayambi artiste komeyela na plateau na nga Limbondo, kasi balinga bamene te po wana Ibutu asali ka mwa Ibutu, Ibutu atieka mwa extrait ya moke ya film. Ye sikoyo ayotya nzombo, ayotya nzombo leswa Ibutu. Omoni biso tu yango président Mobutu na aboyaka makambo osalaka baandroid oyo, azalaki na raison. Toyeba kosalela baandroid oyo, batelefone oyo te, nakosi oyo te, toyebi kosalela na raison. Po bon, tema mpe totala bapornographique trop, tokomaka oza na mwana bato. Bayebaki ya yo. Bayebaki ya yo. Obosaki mpe telefone oyo, okende bo tielanga, pesanga nzembo. Ntango okia biso nzembo tiela ndambo, émission moko eza. Zwa câble na nga, azwi mémoire no mobimba mpo tomona basala bamusicien, basala bacomédien, basala banani. Mpona eza tokobetela yango maboko te, toseka te, mpona eza soni. Congo tozalaki na bamama, bafamille, bacouple oyo balingaki Herman. Kasi oza wapi, président? Oza wapi? Kasi okomi nini? Yo moto ya mayele, moto ozalaka mayele na motu, président, eza nini? Sikoyo nde kasi asali video na ye boye, lobilobi susu ayoleka so na media, abondela bamama. Obi? Lobilobi aleka so na media, abondela bamama. Te, oyo oyo ye moko meme abondela te, aoleka te. Mpe na opesa conseil, koleka émission te. Koleka émission. Te, aleka émission te. Bo baparent ne bazotala ye. Paulin, na minute oyo déjà ekoyi mpasi na oyoka bana ye mpe bana oyo aboti na poto wana bakozala makasi na internet. Un jour bayeta tala tata na bino, tata na bino asepelisaki bato. Herman Kasongo aza bon acteur, bon écrivain, akomaka kitoko, alobaka français kitoko. Taka atangi na université na kati ya Montréal, adistingue, akomi réalisateur international. Eza baprojet oyo abanda kobetela nga to tofa tosololaki nga so nake poto. Omoni na baartiste comédien eloko atiaki bango mpe tchuki, surtout bamoni eloko ya boye parmi huit personnes mpe mpona ngo so artiste comédien moko bazalaki. Ah, ye deya na minute oyo deya. Ntango mosusu mpe makambo yango azozwa ngo na nsima kopo. Bayi. Te, makambo yango azozwa na nsima kopo. Te, kopo nde bomela so makambo figi groupe théâtral Congo. Toza so otala ata bata botie film ya commentaire, tata na bino boye, papa na bino boye, mpo tosimbi papa te. Omoi nde bino boza na chaîne na Saratola. Ntango mare akendaki prison, okomprendaki chaque moko, okomprendre faillite bozalaki nango. Ekomaka toleki boye, etala mama na bino boye, mama na bino boye, parce que ya nde likonzi, comprendre ye nde motu awa na Saratola oyo eza ye. À part ba CG banani, ye nde soki basimbi ye yango. Basoki moto asimbi mare, yo faut banda wana batake mare na zéro. Yo oyo na une minute, yo mama na deuxième minute yo ozongisi, mpo yo ndenge ofutela palais olata eza Saratola, mpo soki lelo alali palais olali. Wana okosite kote kuna. Osololi lokwa nga naobela te, nga nasombi nga bakisi Saratola, président Diego Milito. Bon, soki ntango moto afinga, veut dire moto to de afingaka Diego Milito, moto to afingaka Diego, ayebake attaché de presse na ye Jimi Limbondo aza wana. Voilà, merci, merci Jimi Limbondo. Tika makambo merci eza te, tosola makambo ya soni oyo esalameli biso na Congo. Soni esalami bino na Congo déjà. Président na bino alakisi biso déjà. Ndeko moko alobi banda fi yango bande kosala makambo yango, Kasongo azotelema te. Yango bautaki déjà. Soki otali, oza bon maître, soki oza un bon maître, abetaki déjà. Soki nga aluka na renforcer te, bongo babandaki bongo te, bazalaki na bafatigue deya, bafatigue, bautaki deya bitumba. Otala lira mwa mwasi wana te, otala lira mwa mwasi wana te. Mondele. Mwa mwasi wana mondele te. Asiatique. Alira mwa mwasi wana, emona mpenza ya moto mpenza ayende. Asiatique. Mais akutani mpenza te. Babe te, babandaki deya bitumba oyo. Bino omoniki bitumba ebandaki déjà, mpo de masa na ngai bisinga nde babandaki. Ozodefendre mwana Herman asali mabe, ongo odefendre. Te, nga na défendre te, nga mpe na encourage makambo oyo te, naobetela yango maboko. Comprendre, naoloba ndeke autaki deya bitumba. Ntango aluki sikoyo akorenforce nini, ndenge esalaki mwa basystème ezalaka nango. Tozela, tozela video ya bitumba. Eza sikoyo ofanda otala ramu takala Herman. Mais déjà totielaka biso yango soki tosali. Asa nini? Baquestion eza yanga. Aotielaka bino. Merci, voilà, tokomi okende vraiment na suka ya émission na biso. Dimi Limbondo, porte parole ya Diego Milito, mouvement ezoleka ndenge nini? Ah, mouvement kitoko. Ah, na minute na longoloki artiste comédien, totiango pembeni asiko nazwi na makambo ya musique. Paulin Milito aleki na Maison Mère, aéchoua te. Aye na la team de Wata, aéchoua te. Moto azalaki na 86 vocal, amoni album nde esamaki, l'album Mille anges mille démons, azalaki na 86 vocal. Oh. 86 mpo na chant moko, na chant moko azalaki na ba, soki tocalculer, na chant moko azalaki na ba 3 vocal, 3 vocal, 3 vocal, 3 vocal na ba chant moko, 86 vocal oyo Milito azalaki nango na kati ya azalaki na 6 chant. Oyo lelo baepesi bango, epesi bango mpe badevoir, bakende luka, baluka mikolo bayemba bango, mpo Milito ya mokolo, mpo Milito ayembaka mayema leka. Badevoir wana ozo bapesaki nani? Nati bayebi ke Milito akomba. Limbondo, ozala clair nako. Bandeko balanda biso, bazo badeya Limbondo akomobebisa. Nabebisi te, nabebisa nini? Devoir napesaki nani? Ese Milito aza no professeur na musique, eza inné, atangi nango mpe na ina, comprendre? Taka bachœur ebele wana, bachœur tuna banzembo ebele etikali mpo balongola chœur te. Limona, makambo tokosola yango vraiment émission mobimba, tokosola mpenza émission mobimba. Milito. Programme ya groupe eleka ndeni? Ouais, programme ya groupe, tobeta chaque samedi na espace Chez Joli. C'est Joli na Bandal, tobeta na chaque samedi. Edi bato balinga bonne musique, mpo Milito ya mokolo abetela bango mayema leka, mayema jali na mayema koya. Oyo baoyaka ntongo moto aye samedi, adécouvre: ah, Limbondo na koya so samedi wana. Ah, toade na studio. Limondo, bato ebele bazomituna: mayema zali, mayema koya, mayema leka, c'est-à-dire? Mayema leka, mayema zali, mayema koya. Tobandi na batata na biso, toye na baoyo ezobeta oyo, mais toye na bango mpe baoyo eza na studio. Yango tobetaka mayema leka, mayema zali na mayema koya. Po kala te baobina porteur akumbi apemi, mais baporteur ya butu bapemaka te, bachant ezali. C'est-à-dire quoi, porteur akumbi apemi? Baporteur na libongo. Butu. Baporteur ya libongo, baporteur ya libongo ezala so amemi mwa 4 sac, 10 sac, 5 sac, aopema. Mais baporteur oyo bakumbaka biso na butu wana balembaka te, akokende so ti ba 5 heures. Banani? Neti oyo akumbaki Kasongo, bajaka bongo? Baolemba te, bon, bajaka bongo. Merci. Oza problème Herman. Oh, nazala problème Herman ndeni? Aza star na biso, asepelisi. Bafan. So nake bien, Herman aza oncle na nga, Herman aza mwana groupe Simba, Kalunga azali mwana groupe Simba. Herman aza noko na nga, malgré noko alakisi biso kiboye na libanda, tokosala. Soki noko ongotala yango te. Obi. Ongotala video yango te. Naza na réseau sociaux. Il faut tala yango kaka pole. Pardon. Bafani nyonso, bafani nyonso ya Kongo na bafani nyonso ya Herman Kasongo, nayebi ke eza soni, nayebi eza soni mpe eza mpasi. Yango nalobaka ke YouTube eza lokola église catholique, ya lokoki epasi yango epa ntubela, après ebimi libanda. Bafani ya Congo, bafani ya Herman Kasongo, oyo ya Congo mobimba, oyo bozoyokisa soni. Congo edi, franchement toyokisa bino soni. To valeur bozwaka biso, biso moko tosino valeur par rapport na bakilo koso na biso, kibonzala na biso. Toyeba valeur ya mosala na biso te, toyeba valeur ya mosala na biso te. Kasi nayebi ozalaka très intelligent, tozalaka na baconseil ya bien, mais sala mpe fort ya koyokaka mpe mwa bato na yo. Okosimba 500 $, moto asimbi 50 $, na moto ya 50 $, Nzambe ayebi ntina apusaki pembeni na yo mpo mwa baconseil wana, mpo 500 $ wana ezalaka kaka emata ekoma ba 1000. Dire na minute oyo, na bana, na famille ya mwasi na yo, na famille na yo, na famille na yo, na baacteur na yo oyo batikala na groupe, nayeba te so tokoloba nini, so tokosala nini. Makambo oyo nyonso ekóma oyo eza makambo oyo oyebisaka Nzambe te, eza makambo oyo tosalaka alliance te. Tellement to alliance etengama moke mosi, eza bafilme ya Nzambe mpe afrappe Congo, afrappe biso, mpo ntango asimbi Congo, asimbi, ntango asimbi Herman, asimbi Congo, afrappe bandeko. So bana bato baotravaille baye 5 à 3 ans na yo, ngai nakoma kozwa baguerre mosusu, babenga ngai na bafilme te, bakoma na bamessage ke yo oza, yo ozalaka na Herman. Nayebi te, Herman asala bango, nayebi te, mpo so otala bagroupe bakomele moto baopanzapanza yango. Limono, pesa badédicace na yo na ya bando, baquestion ebando ebandi komatanga lisusu. Nini? Pesa ata moko ya suka mpo toleka. Te, tokabwana kaka. Tokabwana. Tokabwana kaka. Merci. Nalingi tokabwana na yo na badédicace na yo, olansele biso mwa loyembo wana, esalaka bien. Te, na oyemba ndeni oyo koyemba, esprit eza te. Esprit eza na video Herman. Tala mpona eza soni. Esprit eza na video Herman. Eya pasi ya soni. Yo omona ngo mosusu mpo tofai na yo, toseki te. Ngai naobela, soki nabimi na ye, nasala émission na yo, mpo ngai naotala hôpital na ye, na ye mpo okeyebi ka oyo eza mpe chaîne na biso. Problème motu na nga. Mais bato boni babenganga, bato ebele bakokomela komela nga, bato ebele bakokomela. Nga naboyi limoni na oleka émission te, nga moto naboyi esili. Na mpe na chaîne moko mpe nasala émission te, batuna makambo ya mani noka nde nalobi epa nosisango mpe ka epa na kasi meka no mpo oyambanga na telefone, meka mpe nakokomela nga, nakokomela obetanga bavi na obenga oyamba te. Ngo soki oyambaki nga, nga na guerrier na soda, eloko nabengelaki yo oyebaki te. Kaka bato osolaki na bango, kaka bango moto bapanzi video. Mais so oyokaki nga, tonga tokende bastratégie mosusu. Mosusu nanga mpe sotama mwa conseil moko na façon ndenge osona bato wana, loba na bango boye, loba na bango boye, loba na bango boye. Mosusu na parmi bato wana, nga mpe naa na babiloko ya bato bazwaki ba video wana. Mosusu nanga mpe nabenga yo mpo oyebisa bango boye boye boye, mais oyambi nga te. Nakomeli, obeti nga vie, nayebi te. Nabengako, oyambaka te. Nakomelako, nakomelako, orépondre nga te. Na kote wana nga nayebi na nga te. Nayaki kotravaille etake mwana, etake camarade, na travaille, nasala mosala. Bato tu bayebiki oza papa na nga, oza président na nga. Lelo nga na tournaka su bafilme te, baguerre bakomaki yo, nga nazwa charge na yo ndenge nalata, nayebi te. Prese, tala vie ya bana na yo, mwana misato wana, ye mwasi no alingako trop. Président, eza nini kasi? Eza nini? Naoyeba te, eza nini? Limona badédicace na yo. Merci na couple. Courage. Oh, te, bongo nakolela te. Oh, nolela nini? Alelaka te. Nolela nini? Asali yango, aleli te, yo. Kasi bongo nolela nini? Ya vie na ye moko, ya vie na ye. Ye moko kuna ayoki bilengi. Nayoki siko mpasi nde bapasi ya bavie na biso. Nayoki yango. Ngai fa asaka groupe na nga. Asakali na bolenge na yo. Te, moto asaka bolenge na nga te, moto asaka bolenge na nga te. Ya nde bato mosusu topesaka confiance na vie, faut otala moto opesaka confiance. Vraiment. Lelo biso bacharge mosusu, lelo bacarrière na nga ngoso ekoma mo etengama à cause ya bakote mosusu nalekaki lekaki. Mondo, pardon, bayasalanga mokamate mpe bapesaka se badédicace eza te na deux na émission. Mon président Diego Milito, motema ya Sara Tola, ya ngai ya bambizi, moto akonzaka bango mpo nga na mare na président surtout eyindi ya tozwa maso, tozwi bwato, toke pedi. So osimbi couple wana, osimbi nga mpo wana bana mbandaka tosoutenir ya biso. Diego Milito ya mongala, nga na soutenir mongala, Sara Tola ya mongala. Nasali yango na nko, nakosala yango na nko. Voilà. Nakosala yango na nko. Fidèle internaute, nous sommes Limono mpenza na minute oyo naosala tribalisme makasi. Osisa émission te, obenganga po omoni na Sara Tola aza na nga, aza na yo, aza na ya Gola, comprendre? Soda makasi, quatre éléments. Diego Milito aza na nga, na nga moko nano. Bino oza na Sara Tola, nga aza na Diego Milito. Nga na lokwa sikoyo, omoni Sankane azalaka ya Wera, ndenge aza ya Diego Milito, ocomprendre mpe na po abiki na mpe guerrier. Ofinga nga te, nalata saleté te, nazala nini te, omonanga nini te, namaka na bapede te, nazala ndumba te. Ok, problème okende ezanga mpe asala badédicace na nga te. Omepesi badédicace. Napesa nani? Napesi na bacouple no meilleur couple du moment, couple. Diego Milito. On a couple, on a meilleur couple. Diego Milito et Sarah Tola, meilleur couple na kati ya libanda mboka. Couple Gidel, meilleur couple susu bonga azalaka bacouple Hervé Ngano na kati ya Belgique. Si de Bokanga, Bokanga osi pama Dersana Bokanga, si de Bokanga, meilleur couple na kati ya Kisasa. Si de Bokanga ye azalaka na 7e mairie. Si de Bokanga yanga Horta Capita, meilleur couple na kati ya Montréal. Hervé Ngando na kompe pete yango soki moto abloke ezalaka ndenge. Merci na baboye nyonso balanda biso na Sara Tola TV. Tokomi na suka ya émission na biso. Bandeko na nga, lelo naza na eloko ya koloba te. J'espère nyonso deya tosi tolobi, mais bye. Vous avez une entreprise, boutique, ONG, église, restaurant, chaîne de télévision, parti politique, école, université et autres. Et vous voulez que tout le monde soit au courant de vos activités? Avec Muntu Technology, nous avons une solution pour vous. Nous avons la capacité de vous rendre visible dans le monde entier. Nous allons créer pour vous un site internet, une application mobile Android, iOS, chaîne YouTube, une page professionnelle de tous les réseaux sociaux, sécurité informatique ainsi que le marketing digital. Et nous allons monétiser tous vos services afin de vous permettre de gagner de l'argent sur Internet.